des soucis d'hébergement, le Flat Hotel Wilby est prêt à vous accueillir. Doté des chambres et des suites climatisées, d'un confort impeccable, avec des lits qui donnent l'envie de se jeter dans le bras de Morphée. De quoi se distraire. Cette bâtisse comporte entre autres une terrasse interne qui donne sur un balcon à la vision panoramique, ainsi qu'un large espace servant de parking. Vous êtes Congolais de la diaspora, expatrié en mission d'affaires, vous n'avez qu'une seule adresse, avenue Pozo, numéro A33, au quartier Matongué dans la commune de Kalamou. Pour toute réservation, appelez au numéro ci-après. Le Flat Hotel Wilby, toujours à votre service. Frappe encore. nakukana na nga mpe sa mwana na nga ndenge nini eloko liboso balobaki na nga convoitirage tamtam na yawa natuni ndenge nini sango ya convoitirage tamtam balobi convoitirage tamtam eh. en tout cas niekese na niekese ah, nde bapesaka ngai binga bango binga bango binga bango tozokenda paris binga tamtam nazobanga nde papa numero iyi ezosone sone oui allo oui bonjour bonjour c'est tamtam voyage oui mbonda voyage Oui, oui, tam tam voyage. En fait, toza awa na Atomium na Bruxelles. Sikoyo toni tozonga Paris. Le besoin ya ya voiture sikoyo. Oh, dans combien de temps 5 minutes. Non, mais papa, 5 minutes. 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes. Ah, voilà, tranquille. Tam Tam convoiturage. Toza kokenda Paris. Ouais, ouais, Paris, Paris, tout de suite. Donc, euh, tozokende Paris sikoyo. Ok, ok. Alors, bana bino 5 minutes. Tam Tam convoiturage. Tokosala voyage ya Niekese. Mutuka confort. Niekese. Wifi na kati. Niekese. Tokotambola. Niekese. Tokokoma. Niekese. Nyonso na nzela. Niekese. Mutuka mpe ya bombamba. Niekese. Toke Paris. Niekese. Mais problème na ngai eza ke na change vie wana nasaka yango lisusu te naotala mode naotela ndako oloba makambo ya modero wana ezolembisa nga omoni yo nde oza boye modero wana ezo te donc yo okozwa mpe mbongo kuna ofuli modero oloba mbongo aza na ebela bambongo donc eloko ezangi kaka il fait pas remplacer président de la république Ah! Ye solo na oyebisa yo. Yaya aza omoni mbongo aza na mbongo soki awa bana aza na taka moto ayebisi nga so na bukele mwasi na voyage ya yo fo kotika nga te ya na nga na bombongo ekende par ci par là tant que yo oza wana nalingi kaka na sollicite na makambo yo kutu oloba mbala moko omoni ntango oloba mbala moko na ntango okende kaka yo moko okoma fanatique okoma pena fana ya mbala moko ya papa ngoko na ngai alingaka kobeta liso te yo moko ntango okende kaka omona opesa nga raison kutu ntango yo ofaire voyage nga yo moso obakisa nga budget mosusu obakisa nga leki na nga oyeli nga cop ya solo wana franchement je te dis ya solo vraiment Modero. Ndenge. Bien. Oh. Olala kaka to olamuka deja? Non, naza ko se reposer sikoyo nazolinga nabima. Ah. Ok. Eh, eh, Fadila. Alobi na nga ke réunion ya ba mama ya bango ya prière. Eh. Ah, Vanier, a change jamais. Oh. Modero. Ye alingi prière mingi. Moyen te, aolinga prière te ndeni bakope ezongi lisusu. Awi Nzambe apamboli ye Eh, na Nzambe moni apamboli ye. bakope ezongi bazobenga ye mpona biloko nde ya kodefisa wana. Ya kodefisa? Kodefisa mibali? Mibali? Non, ye azala vi wana te. Azongeli. Azongeli? Makasi. Ah non. Nga naoyebisa. Fani aza grand frère na nga. Oui, grand frère na yo nayebi. Eh. Uh-huh. Ngai Fani. Nabotami Fally alandi akoya aboti baboti nga. Ye mutu atikeli yo libele nayebi. Eh, eh, eh. Fally fungola miso. Fally azongeli vi na kala. Oyo ntumba molaso elastique Fally. Na ndenge nini? Yo oremarke te akomoya so priere bango ebima ba air mo molili ekota te mais akomoya ba air molili ekoti. Nayebisi yo nga nde tosambela nga nde tosambela eglise moko to fandaki eglise akenda nanga omoni akenda nanga esi eglise amemanga te yo suspecte amemanga esi na eglise te. Eh, fandi atongi makasi ya molili. Moni ngai nazalaka ngai nalingaka mingi makasi. Oui, naza semeki oyo nga mpe nalingaka bino mingi. Eh, Nga mpe nalingaka bino eh, mingi. eh. Donc, Fanny, Ngai naza boye mondero. prière te. Azoke prière te mondero azongeli kindumba na ye nga azopekisa nga Fani. Ozobala eh, ovanda libala na yo lokola mama eh, Karine Manesa azalaka wana ata papa deplace atikala na bana ye lokola oboti te vanda na mobali na yo ti nzambe ye amoniki azolinga obota te parce azongeli bino kala eh, papa mimvek mebika aza wana na libala na ye ya bana alingi te me motema ya nzambe soki olingi nonga ozano bien ya solo eh ndeti ngai ya motema azala mobali te azala mobali te nga koma mobali na yo oh mabe te toza bandeko na fani asa kuta eloo te fani zela kasi yaka zela osepeli nango ya mote. Fani akomosaka na ngai eh. Akangi. Saka mwa basi akangi. Ah. Oh, yambo te mote tika. Eh, ce n'est même pas. Et tu pou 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 pou. Eza bongo. Soko soko meka akomisa pum pum pum. Seka kangi. Mote. Nanga yebiso félicitation. Po ngai naza boye nakoma parent. Oza na zemi, nazomona oza na zemi. So naza zemi, zemi eza ya nani? Eza ya nga. Nanga ya na bino kwa nga aza responsable na yo na nayebi soki naza na zemi na nga. Fo fo bino na famille. Olobaki Zemi eza ya yo. Ozotunanga eloko atuni eza te. Na ndako atutikaka ntombo ali naesa na esani to ni douche eza ya yo. Fanya ayeba te quand même. Fanya ayeba te. Oyo teka Fanya aza mobali mosusu. Po Fanya aza na zemi emoni ke soki Fanya ayebi. Eh, pwa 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 pwa. Nayebi. Oh, mais Fanya aza na zemi. Fanya zemi wana eza ya yo. Pwa. Oui. Fani zema eza yango eza nga moko so wana azali fani nsima nsima ndako akenda wana o place akosa kwa te grise epa nzambe ah, natuna nzambe nzambe Fanya aza na zemi na ngai te. Ya yo te akendako papa moko mpe na ndako moko. Aida okosaka te. Eh. Monde nakomotoka. Mote. Fanya aza na zemi na ngai te. Yo za papa ya mwana nga. Nga kobomba likambo. Fanya aza zemi ya papa wana. Zemi eza ya yo te mpo na kasi wana. Eh, nalaki fani ko. Jo wana fani abengi ngo. Osanga be mpo ani ko papa sikolo ba. Ah, kasi ko to wona ike. Eh, zemi eza ya nga. Bikuta ba zemi oyo napesa mobali na nga ndako mizia ya lieke. Est-ce que okokosa nga réseau yo Fanny? Okokosa nga réseau? Oyiki ezosala kaka pupupupu. Tata nga afandaka wapi? Epa na ye. A marié. A seba. A seba avanda. Donc yo ozo confirmer que Fanny aza kuna? Boni boye comme odiyo mona mwa moke. Nga naloba awa nalobi te koza mwana moke. Nga nayebi nga leki ya Fanny nga nalandi. Fanny alandi nga mpe nalandi ye tolandani. Zemi eza yango eza ya yo. Nga nini naza zemi na mwana oye. Ya mabumu na nga. Mais yo mpe kolobaloba ngo nano te. Naloba te. Nakoloba makasi. Eh, oza mobali na ngai. Naboyi te mais na kuku eza officiel. Na kuku nini? Officier. Officier de gouvernement. Eh. Donc soki nalobi tokende kolakisa ngai mpasi. Tokokende na biso. Ya modi tokokende ba. Soki nakangi kuna. Okange. Ah, Soki te me okange. Nayebi te. Neti ba air ni. Nayebi te eloko nini ekoki kosala ke naboma Fani te. Soki nakangi Fani kuna. Boma ye mpenza. Neti nga fa kufa. Otoka bolo te. Bongo soki nakangi ye te. Ah, soki okangi ye te okomi nga. Ndenge oloba eza bien, hein? Nga na mwana nga ke ole okoma na Brésil. Obe okende oke Allemagne kala. Bana na Allemagne po ye na ya biloko wana. Ah kuta na bato na yo na Allemagne. Eh, tanti Roger Sadi aza na Londres, alingi na ye Allemagne te. Bona tanti évêque à Londres. Bango baza na Londres. Kasi nakokosala transit. Oke Londres. Oui, na kiti Allemagne. Nasali transit. Yo nde il faut que na nsi. Eh, nakende Chine, nakekuta na Anita Meta la chinoise. Baserafe mukuna basekanga na ya la Chine te, nayebisa bango na ya Chine. Okende Chine, oke okutani na bango nyonso. Na bedi matuba. Bango nyonso baza na Chine. Ah, mais aza vantere, bonosola bamonta wana mambongo wana. Aza nango vraiment. Nga na Chine naza na maison. Lisolo wana. Na Chine naza na maison. Na Dubai ngai na Zedia. Oto Zedia. Ye aza na maison na ye na mopanzi nga mpe naza ye mpe na Chine. Afungola mpe na Dubai. Afungola na kutu yango nde ebandaka na Dubai sikoyo ya ke Chine. Mais shikomaki mafuta na sombeli wana mpe esali bien. Bongo banda kala nini ozalaka wapi? Mobali na ngai. Ozosalanga bien moko place bioki nazali. Eza na toza na salon. Eza na toza na marché. Eza na ndenge naza boko. Ya mona koma omona ah. Na bina yingila mbuyi. Eh! Eh, Nzambe nakufi nakufi ya kotala. Modelo na yokoka ye. Eh, mobali ya Fanny oyo poto oyo opesi mosusu. Yo ebele moko ozala ngo mpona kobotola basi ya bato. Eh, bango Eh? Osala choix te. Aza choix te. Nazala elongi ya makaku yango azala choix te. Ote omoni nga na elongi ya hippopotame. Oyo ozokangela na. Oyebi na. Okoyi na bosi na ngai. Oye bakozana nze biloko. Aida. Ala Yo mbwa. memia. Oya leleko. Na nene makasi. Olingi osala nini? Ozatala soni te olingi osala nini? Azondoba mpe ntumba. Sosimba mbongo na vino. Nasimba mbongo, nasimba mbongo. Oh, Nasimba mbongo. Yo moto olesaka ngai te. Olesaka ngai te, monsieur. Nasimba mbongo. Boliko. Non. Nasimba mbongo. Naswana. Ah. Naswana. Nasi eh, fille. Naswana na moto. Ah. Eza dia. Simba. Oyo Eza nini, dia papa? Oyo nini? Oyo nini? Oyo Ya nini? Oyo ya nini? Ya nini? Dis-moi ya nini? Simba, nakozongisa yango mpe. Combien? Na- Eza 300. Nakozongisa yango 400. Nakozongisa 500. Problème te. Nakozongisa 600. Okota te ya inda, nakozongisa mbongo oyo. Eh, nakomona combien kozongisa na 1000. Na- na- ebona nini? Nakozongisa mbongo oyo. Simba. Na- nazosimba. Oki ya simba. Nakosimba, nakoteka Fanny jamais mpona Continue mbongo. kotangela ye. Nakoteka Fanny. Akonti kotangela ye. Fanny. Pesa. Ah, Fanny. Ozosomba bolingo na ngai. Basombi yo na mbongo mpenza modero oza mobali atikama titikama Pesa nini? Pesa nini? modero Yo surtout 3000 bapesi. Pesa. Pesa. modero ye pa makambo osala mwasi Pesa. Pesa. modero Papa. 3000 dollars. Hein? Allez, kende. ah modero alukana Simba ezala boke. Eh, yo ozala na 3000, eh. osomba likola mbongo Ata na mpenza esika kele ekomi ya kele ya Eh, nani. bokende kosola na Fois te. 2900. Makelele Eh, te, tokei, bokende kosola na te. tokei ta- Mais, papa, aza marie, malembe, hein? Aza marie? Aza marie. Ya yo? Ya ngai. Aosala choix te. Obika mpona 3000, eh. Tokei ya ide. mais na regrete ya modero oza yuma mpenza Sombi bolingo na ngai na mbongo.